Bomesana kolanda émission na biso ya bino Sans Audience. Émission ekotaka na bandako na bino sans vraiment ebeta porte na yango. Balobi eloko ezokotela bandako na bino sans ebeta porte na yango, seke eza eloko ya kitoko wapi. Kaka ndenge nayebisaka bino, nasekaka mpo naza na kanda ya bato te. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Balobi chaîne oyo eye kocombattre bachaîne nyonso ya YouTube. Yanga mwasi Lingala la Barbune na confirme yango, yo koboya yango ndenge nini? Balobi lelo mama si Blanche aye na liteya ya bajeune fille. Bokotuna, mama si Blanche aza jeune fille bi aza mama? Yo moto koyeba, luka kaka place oyo yo kosala nini, okotya ngai lokola deja nabota, naza mama. Mingimingi tolingi toteya bana ya biso oyo tozobota. Vraiment, eloko ezolekela ngai, phénomène ya kilelo, tomeka na kobenga yango phénomène ya kilelo. En tout cas, nazwaki mwa baappel ebele ya bajeune fille. Babengaki nga: "Mama Sim Blanche la Barbine, yo oza wana mpona kolobela kaka bamama, yo oza wana mpona koloba touche nanu, mpona touche nanu na ngambu na biso bajeune fille na kilelo na biso." Tozomona bajeune fille ya kilelo, tozocomprendre te, toyebi te eza kaka Satana ye moko en personne akiti na mokili akonza to eza nini. Yoka na kombo phénomène ya kilelo. Eloko ezolekela nga, komona bajeune fille balingi su kolata basoutien te. Vraiment, omona jeune fille awuti na ndako na ye mpo baparent na ye, mpo baboti na ye, abimi na ndako alalaka. Mama, mwana na jeune fille abimi sans soutien, tolo nyonso etelemi. Mama ni obenga mwana na yo, oyebisaki olati mabe. Omona mama permettre mwana na asala nini? Abimi. Eloko ezolekela nga, namoni jeune fille moko na balabala, ingénieur Poisson. Jeune fille wana alati coupe ya awa, papa, coupe ya awa. Na mituni, mwana oyo alati coupe mokie oyo azokende nango wapi? Mpe namoni na porte ya lupangu te, eh? Na presse na bamakadami bazotambola, bazokima bambangu. Tozoyeba te eza kaka kotala banovelas to eza kaka kotala baclip ya bamindele, tobenga yango bamindele ti tozocomprendre te. Donc bamakambo oyo bato bazosala na bathéâtre, baza koéduquer bato. Ta eloko oyebaka te, ndenge bomonaka bafilm wana, bazolakisa ntango mosusu eloko oyo soki olati yango eza mabe. Ntango bakoyebisa bino eloko oyo olati yango eza mabe, yo okomisi yango eloko osala nini ya kotambolela. Okomona lelo baviol ekomi ebele. Okoyoka oyo papa leki wana aviolaki na mwana kasi na ye, oyo noko wana asalaki nini, aviolaki. Lelo viol eye makasi. Pourquoi? Okomona mwana na ndako, baparent na ye baza wana, mwana alati coupe ya awa. Yebisanga sikoyo, soki mwana azokombola, akokombola na position nini? Bino moko bamama boyebi koma soki okombola ndako, tozalaka na position nini? Papa avandi wana, pa pardon, papa awuti mosala, azokɔta, mwana alati coupe mokie, alali pena na kiti, atie lokolo boye, fara fara na papa na yo. Na ntango ya kala, bana bazalaka na respect devant bapapa na bango, mais lelo respect nyonso esala nini? Esila. Toyebaka te belateli wana, soki balataka eloko ya mokusi, atie liputa likolo e après ntango akobima libanda, ake kolongola yango, tozoyeba te. Namoni mwana moko mokie na Android ya monene, mwana 12 à 13 ans. Mama, yo ozwi Android, opesi mwana na yo ya 13 ans, mwana na yo ya 12 ans, ya 15 ans, mama, mpo asala nango nini? Lelo soki tokozonga, eloko ebebisi lisusu bajeune fille eza telefone. Na kala ezalaka mpo mona mwana 12 ans, 15 ans, 13 ans na telefone, ezalaki mpasi. Mais lelo mama azopréférer apesa mwana na ye ya 12 ans, 15 ans telefone. Oyo nini akokuta na bana bata mbongo? Mama, nani akosi yo? Bana mingi babebi likolo ya nini? Ya batelefone. Na kati ya WhatsApp wana, mama, na kati ya Facebook, bana bazokende kotala mitakala, bolumbu. Bana bazokenda kotala bolumbu. Mama, ntango bana bazokenda classe, bazwi baapplication wana, baappliquer yango, bakotisa yango. Bana lelo bayebi telefone koleka biso bamama na bango. Okomona mwana mokie ayebi telefone ntina suka koleka mondele oyo ye moko asala telefone wana. Eloko ezokamwisa biso, okomona bakosangana 4, 5. So omoni kaka bana mike basangani ya ba 15 wana, 4, 5, bazwi telefone, batie wana. Yo kasi, baotala nini? Baotala porno. Na kala ezalaka, omona mwana mokie ya 16 ans, 17 ans, 18 ans. Soki abimi na mobali kaka omona makila oyo ba deverge ye. Est ce que makambo wana elobama lisusu? Elobama lisusu te. Eloko nini ezo pousser makambo wana elobama lisusu te? Tango dejà mwana azokota dejà na Facebook, baolakisa ye kaka kuna na kati ke omoni na age oyo soki obimi na mobali okosala boye, okozwa pardon bolimbisa nga, okozwa lingette, osali, ozongisi boye. Tala kaka mwana ke ba devreger ye mais yo moko mama na ndako oyebi te ke mwana basala nini? Ba devregea ye. Ba mama, bomoni esika biso moko ba mama tobebisi na bana na biso? Bomoni yango? Na kala ezalaka mwana moke omona azotambola na nzela bana ba 13 ans 14 ans soki mobali kaka obenga ye kobenge kaka ya pamba ye kofunda na ndako mama mais lelo mwana 18 ans azobima na papa ya 40 ans est ce que bana wana ti bakendaka classe azongi na android ya monene mama botuna bango mama botuna bango te mama kutu ozosepela na yo osombi yango combien eh, osombi yango combien est ce que yo opesaki mwana mbongo asomba android Opesi ye mwana mbongo asomba android te? Mama mwana ake classe mwana azoya na bilamba kato oyo opesela ye mbongo te. Sans otuna mwana bilamba oyo osombi yango na mbongo nini? Soki lelo mwana aye na telephone ondimi. Lobi mwana aye na bilamba ondimi. Lobi mwana aye aye na biloko ya super marche ondimi. Bongo mokolo akoyela yo sikoyo mobali ya age ya 40 ans osala nini? Okoboya? Oboya te. Oko comprendre mbala moko ke biloko oyo mutu apesaka ye nani? Tata oyo. Tokomi wapi? Ba mama biso toza ba cause ya kobebisa bana na biso ya basi. Okomona mwana aza na 14 ans, 15 ans, 16 ans. Lelo likambo ya kokamwa bana bazobota mwana na age ya 16 ans, mwana aboti. Mama esalako ndenge nini soki oyoki mwana na yo ya 16 ans azui zemi? Sango wana tango ekotaka na matoyi na yo, omoni na soni, omemi mwana na hopital balongola ye zemi, mwana akufi. Soni pona nini? Ofongolaki dejà porte tango mwana azoya na ba ndroid okotuna ye te, tango mwana azoya na bilamba ya sika okotuna ye te, bongo soki mwana aye na zemi ekoleka kaka na ndenge ya mafia toke te kolongola akoa pe Nzambe alalaka te na biloko ya ndenge wana satana penza atelemaka na coin mwana pasi aye nini akufi okoyebisa papa nini? Ba mama to changer totika kobebisa bana vie oyo ozalaki nango kolinga te ke otindika yango pa mwana kolinga te ndeti nga nde nazalaka na nga boye soki leki na nga boti mwana alinga atombola nga nasambelaka na bi nzambe ya malamu azwa ya mabe azwa te est ce que osala yango pa bana na yo osala yango pa bana na yo phénomène ya kilelo bazobenga okomona mwana 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans aza na mibali 4 Eh bozala makasi eh mibali 4 aza na mobali akutana na nde na 6 heures aza na mobali akutana na nde na nzela ecole aza na mobali akutana na nde na pokwa aza na mobali akutanaka na ye tango avant lala na mibali wana 4 ya kabelo azali ya pantalon azali ya nini ya manzaka azali ya kolia ya diner azali vraiment Mibali 4 o gerer bango ndenge nini? Place okozwila likama okoyeba. Oyeba te lelo tokomi obata moko corona virus te maladi pe ezali ti. Maladi pe ezali. Bomeka ko changer ba jeune fille. Eza lokumu te. Babetela bino maboko te. Na kala ezalaka omona ba mama batondi na bar. Merci na president Fatshi po na nga kutu naloba ba bar evanda nao bongo. Evanda nao ndenge wana. Po ezalaki omona na bana donc ba bar ekoma na nga ya bana 18 ans na bana 16 ans. Na kala ezalaka po mutu akende feti omona mutu azo ah te faut nalata eloko moko ya kano mais lelo mutu akokende kosomba elamba balo ya 5000 faut alata na feti mais mokolo ya matanga.